F comme frère, A comme ami, T comme tonton, S comme sérieux, H comme humble, I comme incontournable. Maboko makasi, maboko makasi, maboko makasi. Mbote mingi, pe boye malamu na mabele na ye ya changu, pe ya Kinshasa. Topese mbote mingi. Maboko makasi pour le président. Maboko makasi pour le candidat du peuple. Maboko makasi, maboko makasi. Une bête viva. Une bête viva. Une bête viva. Combattant. Nazali kopesa bino mbote na longoni apo na ndenge boye ebele esika oyo ya mbote tobanda masolo na biso na kosenga na baoyo bafandi bateleme to garder mwa moment moko ya silence mpo na bawei oyo ya biso nazokanisa bacompatriote na biso Est, Kasai, Bakufi na Tanganyika, regardez lisusu, minute de silence pour notre leader charismatique Nabiso, Etienne Tshisekedi Wamolumba. Pour nanga liboso ezali likambo na yoki baza koloba que peuple eza découragé pour bamoni te ba marche et simbité. Pour que transition sans Kabila ou tozalaki kolukela na ba marche et salemité. Ngai nangina e bisabino boye. Lutte oyo babengi combat pacifique. Boye ba ke combat pacifique ezalaka na ba succès na ba défaite. Poete à partir du moment où toboyi komema mandoki
toboyi kosimba mbambeli makonga poto sala na mabe tokobanda ko avancer à petits pas mais bozala ya ko décourager te po likambo esalemi lelo ezali conséquence ya ba marche oyo tosalaka likambo yo ya oyo bomoni que manifestation esalemi ezali pona ba bon vouloir ya ba voisin te ezali pona makasi na biso tosalaki pression na kati ya mboka yango nazali kosenga bango ba voisin ba continuer kosala ba acte ya bonne foi esuki wana te tozali lisusu na décrispation na kati ya décrispation wana tozali na bandeko o bazali nanu na boloko na moment tozali kolobawa tozali kokanisa Franck Diongo tozali kokanisa Eugène Diomi Dongala tozali kokanisa Jean-Claude Muyambo biso pe bana UDPS tozali kolela ba jeune na biso bazali kuna ba petit na biso ba Christian Lumu ba James Kachingu ba Jekobeya bango nyonso esengeli babima yango tozosenga ba voisin bayoka sonité ezali likambo ya ko perdre face te ba poser acte ya malamu bazongeli makambo ya o ezali na nzela likambo ya ba marche likambo ya ba manifestation politique ezongi autorisé donc ça veut dire que bazali na nzela malamu ba continuer na nzela wana na kopesa pe longonya na police po bango tomesana kotala na bango lokola buku na nyau lelo basali mosala na bango ndenge longo bami esengeli kobetela bango maboko pe ko encourager bango mosala ya république ezalaka bongo na république babomaka ba citoyen pour na liberté te na république banyongaka citoyen te po citoyen na impôt na ye na pako na ye nde bafutaka policier bafutaka soda esengeli batala biso lokola baninga na bango lokola bato basalaka ke bango bazala batika kolanda mibeko ya mabe mibeko ya lokuta na oyo etali likambo nazali koloba ya autorisation ya ba manifestation esengeli ba oyo bakangaki bakambo ngo ba continuer ndenge tolobi babimisa baninga na biso o bazali na boloko awa ba autoriser pe baninga na biso bazali libanda ya mokili ya mboka bazonga nazokanisa bandeko lokola Moïse Katumbi nazokanisa bandeko lokola Antipas Mbusa Nyamwisi bazonga na mboka po maponomi ekomi pembeni mais des fois on a sa politique ite ngana ebite ke bapekisa ya zonga soki bapekisa ya zonga yepe akoti na katika likambo oyo etali élection yango pe ezali na décrispation na yango boyoki boyoka boyoki yoki likambo etali eloko baza kobenga machine à voter kaka ndenge bolobi toboyi yango bakoki kokotisa likambo ya machine na kati ya jeté bino bosi bomona arbitre match ezobetama akotisi joueur mususu voilà donc ceux qui match bandaki 11-11 arbitre akokotisa 12e joueur te biso tozali ba électeur tozana besoin ya machine te machine wana ezali machine à tricher soki balingi tokana malamu balongola likambo yo etali machine à tricher likambo mosusu o ezali na processus électoral ezali likambo affiché bolandi bango balobi que voilà ba nettoyer fichier wana siko ekomi pe
bato nyonso baza na kati nde ya solo mais biso tolobi ezali lokuta fichier wana esengeli OIF Organisation Internationale ya Francophonie na ba expert na biso banso bazala wana po ba vérifier eloko wana tokoki kondima bindimela te parce que na kati wana etikali à peu près selon ba spécialiste à peu près lisusu 8 millions de lecteurs o bazali na kati wana ya lokuta likambo wana toyebi ndenge ezalaka po biso toali lokwa toswama na nyoka na 2011 toyebi ke bajeur wana ekoleka te likambo mosusu ezali oyo ya serveur audit nango lokola ekosalema na oyo ya fichier esengeli mpe esalema na oyo ya serveur po biso tozali na confiance na seni te la preuve que tozali na confiance te UDPS ekomela seni tango masolo oyo ya dialogue ya Senko esilaki toyokanaki kuna que parti oyo lingi ko changer délégué na ye kuna na kati ya seni il suffit kaka bakomela président ya assemblée eloko wana ekosalema banda secrétaire général Nabiso akomelaka président assemblée nationale depuis janvier 2017 ti lelo délégué Nabiso na nubatie ete pona nini parce que poste oya rapporteur ya seni ezali poste stratégique nesika oya tricherie rapporteur o bazali na ye wana lelo azali komilo ba mutu ya UDPS atengama kala azaka susu ya UDPS te yango bazali kopikle alongwa te basi isakosala makambo na bango bongo baya kofongola nzela mais biso tolobi tolingi yango te esengeli avant sanza oyo esila likambo oyo ya délégué ya UDPS na seni esila pe lokola parce que baninga oyo ya MLC na ya PPRD bango basi ba changea ba délégué na bango depuis l'année passée. Comment se fait-il que ceux qui commis l'isolo à UDPS bake kobimisa batu moko bazanga nzela baya kolobono biso ba député à UDPS songolo biso pakala toza koboya yango tolobi soki balingi kimia ezala basala likambo wana na pete nyonso toyokana na bango to surveiller ba élection wana elongo condition ya kokoka komona clarté na processus électoral tokozwa décision tokozongela kaka bino peuple bino ba combattant bon lever option nini tokozwa pona ba élection likambo mosusu oya mibale na ngina loba na bino ezali o bozali koyoka yoka balobi basali bayoki kutu baninga bitu batangi ba négociation banini nalingi naloba boye UDPS viva sango ya malamu na makambo nyonso wana bozali koyoka ezali sango ya retour ya nzoto ya Mowei na biso Etienne Tshisekedi wa Mulumba nde masolo wana ebetamaki ebanda ndenge bokoyi koyeba bino moko puisque boyoka yoka ngo ebanda depuis année passée tango kondo président atikaki biso tosololaki na ba représentant ya pouvoir po totala ndenge nini tokoki kozongisa nzoto ya Mowei na Congo na kimia nyonso masolo esali nete avancé sima na yango babungi bamonani lisusu te tango baza kosala bango pression na communauté internationale bango bazopesa condition que non il faut kaka Félix comme premier ministre avant bisoto sa likambo ba faire traîner likambo ya matanga oyo est touché congolaise nyonso na congolais nyonso ba faire traîner yango likolo ya mépris likolo ya koina likolo ya kanda o ezangatina alors que la culture na biso ya babantu soki moto awe automatiquement
totikaka makambo nyonso ya bitumba tovandaka kimia ti bakokunda mowei bongo nsima nango soki bitumba ezalaki ekontinue me tala bandeko oyo tobungisi oyo ya biso président ça fait plus d'un an bazalaki na souci ata moko te ya kozongisa nzoto na ye awa au contraire même bakoseli biso kutu na makambo ke tozali konégocier primature. Alors yango naza koyebisa bino ke likambo oyo ya négociation sur le retour du corps esi esili botalaki communiqué elobi voilà toyokani biso na pouvoir po ebembe ya Etienne Tshisekedi ezonga na Kinshasa date yebani te parce que bomoni bino mo document ezaki na date te ezali kaka simplement parce que esengeli esika wana o bazwi na ntsele esengeli batonga yango nanu bozela nanu bozela tokosola likambo ntsele wana tokosolola likambo ntsele likambo ntsele UDPS viva toyokana likambo oyo ya ntsele ezali lieu symbolique toponi ntsele pourquoi parce que leader na biso azali ou azalaki un des rédacteurs principaux il y a manifeste de l'Ansele. Manifeste de l'Ansele ezali projet de société monene ya mutuya oyo MPR ezalaka na yango malheureusement basalelaki yango te ba préféré dictature. Nsele ezali lisusu symbolique pour la date oyo tozali ko commémorer lelo le 24 avril 1990 ezalaki victoire monene ya eu ya combat ya UDPS pona bao bayebi te avant le 24 avril 1990 ezalaki dictature moko ya suka kolobate parti politique ezalaki be moko tozalaki na droit ya kolata ta cravate ya pambo oyo tozolata lelo te tozalaki na droit ya kobengama na bakombo ya biso ba chrétien oyo lokwa ba Félix ba Antoine wana ezalaki te vie oyo tozalaki na yango ezalaki kaka bitumba na bitumba contre dictature tango tolongi dictature Maréchal Mobutu amati na tribune ya Nsele andimi aleli alobi comprenez mon émotion. Depuis lors, multipartisme et quota. Poye azaka koloba tata bo moko biso tozako loba tenez bon l'UDPS vaincra. Ti UDPS est vaincre. Donc ba symbole mi balé wana et sali que lokola tozalaki kopotana na bango. Ba boyi kopesa biso esika na ville. Tolobi OK. Terrain wana pe ezali ya Nsele ezali symbole monene. Président Nabiso d'ailleurs azalaka na habitude ya kokendaka ba côté wana chaque week-end, chaque dimanche asalaka ba exercice na ye. Eza côté moko tokopemisa ye nanu na kuna na boboto en attendant peut-être tango UDPS ekokoma na pouvoir to ça ela ye mausolée monene. Alors yango wana nazongeli likambo na koloba to tiena nu date te po esengeli misala esila kote wana botangi lisusu likambo ya babi trêve namoni polémique bandi o trêve o UDPS ateki o UDPS a trahir non nalobi awa toza ba bantu à partir ya date oyo ekoyebana ya ketoko kendo ya manzoto ya mowei na aéroport ya Njili bo considérer date wana comme début ya trêve po tokoki kozala te d'un côté
tozana Moué na maboko, de l'autre côté, Tobimisara Bitumba. Et vous allez bien été. Toko Yambanzoto ya Moué, to les liés na palais du peuple, Ndenge Toyokani, Simana Yango, Toke Kokundae, na Bobo Tonyonso, après Tozongeli, réalité na biso. Dino Bolingi Bitumba. Boza calme, ba provocateur, ba Rosalate. Rosalate, biso moko, bana ya Etienne Tshisekedi. Donc, botika, koyoka, biyoka yoka. Polisolo mususu, à part oyaba obsèque, ezalité. Bino moko, botinda ki ba délégué na congrès. Ba délégué wana, ba voté ngai à 98% président national ya UDPS. Basuki wanate. Balobi tolingi oza la candidat na biso na présidentielle. Bongo siko bokongo zongi sanga sur na primature. Ezala bongo. Alors bongo bozo mona pasani. Polémique na bandi et sili. Bolanda bilanda landate boyoka biyoka yokate. Ba journaliste belé mosala na bango koluka koteka ba papier na bango. Okoyoka akokoma français penza nyonso ya tanga banda primaire ti na université. Nyonso wana kwa la kisakaka ke azana raison. Zokande azako sala roman na ye, azako sala biloko ezokuta na mutu na ye. Na yebisi bino na répété volonté na bino ezali naza la candidat na ya UDPS na présidence ya République pour na gagner yango. Bon siko bozoto misanga na primature lisusu. Je crois que c'est clair. Alors en tant que président esengeli na yebisa bino makambo nini makoleka. Effectivement, depuis le 31 mars, la volonté Nabino, n'a commis président national, il y a eu des PES. N'a dit que parti Nabiso, ezali na longue histoire. Parti Nabiso, histoire nango mingi mingi. Et tondi makila. Histoire y a parti na biso et tondi pe ma trahison. Na yebi pe que tant que Bitumba et Kozala, tant que dictature et Kozala, et Kosenga, tous à la rakaka vigilant. Parce que bando qui facilité, ba traître, ba Kozala kaka. Yango wana na mipesa ki temps ya ko réfléchir na sala ki kutu na moi retraite na ke esika basambelaka esika ya recueillement na s'entourer na basali ya Nzambe po Nzamba pesanga makasi pe mayele ya kolonga mission na ngai. Pour la yebiete Bitumba et Kozala Makas. Surtout Nangonga Oto Komi. Tozali Pemben ya pouvoir. Donc Bitumba et Kozala Makas. Et ça le quoi Massou a sauvé n'ingé comme Pemben à Libongo. Bomo na rende place mingi mingi et balukaka. Donc yango na mi pesa ki temps ya ko réfléchir sur Batu Oyo na kopesa bango lisusu mission ya ko salisa ngai to kamba parti na biso tina victoire. Yango naza koyebisa bino na mikolo koya ba mesure ba décision et bozwama. Il y a ma nomination.
Bokoye ba secrétaire général Nabino. Bolobini Bolingi. Bon. Bino Boponi. Voilà, merci. Nakosenga pe naba interfédéral na biso. Boyebi tozakana 4 interfédéral na UDPS. Interfédéral Léopoldville. Oyo ezali kosangisa ba originaire ya Kinshasa, ba originaire ya Bandundu, na ba originaire ya Bakongo. Interfédéral Grand Kassai. Ezali kosangisa ba originaire ya Kassai oriental, na ba originaire ya Kassai occidental. Vous noterez que nous avons un central ou un les gens écoutent, ils ont un calcul politicien. Interfédéral, il y a Grand Kivu, Katanga. Dans interfédéral, il y a Équateur, dans province orientale. Les Akamine. Interfédéral, Ouana. Nakosenga bango na semaine oyo tozali na yango oyo bape sangai nombre équivalent ya ba membre oyo bango baza ko considérer que bazali ba vertébré po baya bango nde tokosala na bango na exécutif oyo ya parti. Comme ça toko démontrer que UDPS ezali parti national. UDPS ezali parti ancrage tribal T. Et tant que tu as la UDPS, tu peux combattre Biloko Wana. Si Manayango, tu peux désigner CEP. CEP ezali commission électorale permanente ya parti. Wana ezali signal monene tozo tinda pona kolakisa ke tobandi ko bongama pona maponomi. Yango na ebisi bino déjà yango na ebisa bino likambo yo ya tozali ko senga pona seni a balayer a nettoyer nzela parce que tolingi ba koko sote. Tango biso tokokota na processus électoral boyebi bino moko ndenge ndeko nyata lobaka mutuka munene nde ezali awa. Biso tozali motuka monene tonyataka batutu na nzela. Donc tangu tokotia CEP na biso ezali po topo na ba candidat na biso ba député provinciaux, ba députés nationaux. Po tozala na stratégie électorale pe toyeba ndenga ko bongama tango maponomi ekoya et surprendre biso te. Et là, comme tout le ezali convention démocratique ou ya parti, CDP. Convention démocratique wana ezali lisanga ya ba organe nyonso o ya décision ya parti nde bakuta na kuna. Tous les 6 mois bakuta na session pour analyser likambo yo ya situation o ya parti. Et quand la paix makambo il y a discipline parce que commission à discipline et kouta na likambo ya convention démocratique. Donc na mikolo eza koya ba organe union soana et kozala prêt pour le fonctionnement na yango. Alors tango tozali koloba na bino biloko wana ezali pote tobongama na bino elongo. Boyebi bien que UDPS eza parti ezwana nu bokonzite na mboko. UDPS eza parti e yiba mbongo ya l'état te.
UDPS eza na makila ya bana mboka na nzoto te na maboko te. Tozali parti moko ya peto. Tolingi kokende na biso na pouvoir ezala pe ndenge moko. Yango tokosenga na mwana ya UDPS nyonso. Bino bozali awa na batika ina ndako to bao bazali banda na diaspora. Tango toko lancer campagne $1 pour l'UDPS, bo se mobiliser bino panso bo pesa dollar wana. UDPS balobaka le parti le mieux implanté. Le parti le plus populaire. Ceux qui toza 10 millions. Moutou moko na moko apesi $1. Et ça combien? Alors, les Cambouessili ont gagné l'élection. Donc, vous en avez besoin de nous soutenir. Donc, tout démontrer na banguna na biso. Tout démontrer na baoyo bakanisaka que tous ali capable de soutenir pour to bungisi leader na biso. Tout la kisabango que to tikala na mayele ya leader wana. Et que to kokisa biloko na biso moko. Tozali capable, tokosala yango na ordre. Pona oki bato déjà bazana mokusa, basala yango sikoyo te, sikoyo koza na désordre, bakoki komela yango. Bokozwa ba information comme il faut. Bokomona pe ba campagne wana koleka na ba TV, na ba réseaux sociaux, bokomona yango $1 pour l'UDPS. $1 pour la victoire. Donc, yo, au copé, c'est $1, au yebi que, nala la pongi po, victoire ezali. Voilà. Donc, yango, na sengi bino, bo se mobiliser tango, campagne wane ko banda, parce que, eko senga organisation. Na lobite que bao, bazana $100, ba pe sakaka $1. O yazana $100, ape sa $100. O yazape na 10 000, ape sa yango. Mais na peuple na biso nyonso to sengi kaka $1. Alors, pona nini parce que tozolo bato ke na maponomi. Oui, toko ke na maponomi. Mais maponomi wana so tozui pouvoir tokosala na yango ni. Parce que sengeli toyeba yango. UDPS ndenge na lakisi bino. UDPS ezali lelo na 36 ans d'existence. UDPS tango ebotami ebotamaki na contexte ndenge na lakisi bino na dictature en 1982. Dictature wana esalaki que parti mosusu ekokaki kozala na mboka oyo te à part MPR. UDPS likamoni likuna Guilain Lutangu alakisi exemple. Ye apesi $10 pour la partie. Ndeko Guilain, merci mingi. Zamba batela yo, Zamba pambola yo, pona oyo sali. Tosengi oleka na caisse ya parti, na siège. Basalela yo reçu. Etikala na $10 oyo et comme me la biso chance. $10 oyo pesa biso chance. Bon, go calmer mi kusana bino, ngongana ne kokite. Élection ezana moi mosika, go calmer tous organiser nan. Mais na vraiment na pesi bino longonia. Longonia bana mboka 10 000 ndeko nini kombo nani ndeko mukendi apesi 10 000 francs congolais. Bon, bon calmer sinon te UDPS viva na nuoyo. Mais na l'euro, na rien comme un pasteur, dans l'église. UDPS viva.
UDPS viva. Vous à la calme, Togosa Lango na ordre. Le véritable parti du peuple. Le véritable parti du peuple. Le véritable parti du peuple. Maboko pona bino moko bolakisi yango. Merci, merci. Vraiment. Merci beaucoup. Merci. La bande nyonso bozali kotala ndakisa oyo, j'espère tango bokozwa moi quelque chose na libenga koswanisa mama bana te, expliquer mama bana que ezali mpo na libération na ye moko. UDPS viva! UDPS viva! UDPS viva! Merci, merci. Oh, en tout cas, beaucoup de millionnaires. Donc, le candidat a dit a déjà reçu. Merci Madame Boki. Bon, eux les amis symbole. Symbole, il y a engouement en 1982. Les alaki, Likambo, où il y a absence, il y a État. Et en plus, État de droit. Chantier wana et Kokisamina Nouté. Leader Nabiso ti Atiki Mokili. Bitumba naye fait objectif naye et voilà qui a nous instauration d'un état de droit. État de droit wana et vous avez la priorité Nabiso. Pour nani état de droit. État de droit d'abord les amis Boka Oyo ezali kokambama na bato bazali kobanga mibeko na yango. Lorsque on va parler de justice dans ce pays, justice c'est kobandana nous la présidente de la République. Soki azali moto ya milinga milinga etalié justice et kokwe anaye. Voilà ce que c'est qu'un état de droit. État de droit et que ça pour protéger ma concitoyen na yango. Jamais tokoki kondima insécurité oyo koti lelo na mboka na biso ezala na Ituri, ezala na est kuna na Nord Kivu, ezala na Kasai, ezala na Katanga. Partout insécurité koti. Awa na Kinshasa masolo ya baketch et comme ils sont ketch et tapoli et ça qu'on enlever bateau. Un état de droit protège ses citoyens. UDPS azali koluka état de droit pour banamboka bazala na kimia. État de droit au tozali koluka. Et kozala état de droit au eko combattre ennemi na biso numéro 1 au asali kemboka o ezala na C. Ezali corruption. Corruption wana lelo na Congo ebandi na mutu
tina suka ya mboka esengeli lobby to combattre fléau wana. Corruption ezali lokola cancer, corruption ezali lokola gangrène, soki ezali kolia ekosikota tina mokuwa. Donc tozali obligé totia ma mesure mpona combattre likambo oyo tobengi corruption. Toko combattre likambo pe ba anti-valeur misusu pe ezali ya ba tribalisme na ba clanisme. Pasi congolais azomona lelo ezali pasi et toucher congolais nyonso eponi ekolote. Alors tina nini tant toza ko se retrouver entre biso tokomo kabwana en termes ya bikolo. Habitude wana esengeli totika yango soki toza na yango. Tolingi kotonga mboka o ezali nation. Tozali kotonga eloko ezali regroupement ya ba tribu te. Nation na biso ekokambama na constitution mobeko mokonzi ya mboka. Esengeli biso banso totosa yango. Voilà pourquoi na bokonzi ya UDPS ba cours ya patriotisme ekozonga na classe. Esengeli bana na biso bakola na mentalité wana. Tokotala pe na ba spécialiste possibilité ya kozongisa ya kokotisa plutôt service militaire. Moi na soka silisi secondaire na ye avant akota na université esengeli asala ata une année ya koyekola ndenge nini bakoki kodéfendre mboka. Nyonso wana évidemment esengeli avant tobanda tu wana tokobanda nanu na recensement parce que esengeli toyeba ba congolaise na ba congolais toza boni, toza nombre nini, ba congolais bana kati na ba congolais baza libanda. À propos d'ailleurs ya ba congolais baza libanda nasali moi parenthèse ya muke pona koloba ke likambo oyo etondi minoko bato oyo ya nationalité tokotala yango malamu. Parce que sengeli toyeba nani aza congolais, nani aza congolais te. Pouvoir ya lelo et komi koluka bao baza ba congolais ba dimisi bango ke ba congolais te. O baza ba congolais te ba komisi bango ba congolais. Donc esengeli tomona clair na makambo wana. Parce que esengeli boyeba que histoire ya mboka na biso o ya mikolo yo depuis 30-40 ans. Histoire ya mboka na biso ebenganisi ekimisi bana mboka ebele bakenda na mboka bapaya pona bokimi dictature. Mwana mboka na biso akei kovanda kuna zu nationalité ya kuna bokoki koloba te ke alongwe congolais azali sous congolais te. Donc esengeli total la loi wana malamu na kotokotala ngona démocratie nyonso to ko imposer le côté mais likambo ya nationalité ekozala na agenda ya UDPS po esengeli tosilisa yango libela. Alors pour na kozonga na ona za koloba à part recensement to kosala identification ya ba citoyen po esengeli toyeba moko na bino kati moko kati na bino parce que bokoki kotonga mboka te sans koyeba nombre nini bozali bisika to kosala ba hôpitaux esengeli toyeba hôpital to kosala ya capacité combien parce que batu baza autant na secteur boy. Donc biloko wana eza biloko to kosala na lombango po esengeli toyeba bana Congo baza combien. Recensement na identification à la population. Identification on appelle ekoede biso
to contrecarrer ba makambo ya moyibi oyo eza kosalema lelo na CENI. Soki congolais nyonso aza na carte d'identité na ye pe aza enregistré na commune na ye bakoki ko fabriquer congolais à lokuta lisusu te. Tina ya carte d'électeur et kozala pe lisusu te. Congolais akoyaka na carte d'identité na ye apesi bapesi bulletin ake kotia na donc likambo ya état de droit oye bakeza likambo ya motuya ezalaki objectif principal ya leader charismatique na biso. Mais pour état de droit esimba esengeli pe libenga ya bana mboka ezala pe na makoki yango wana lutte contre la pauvreté et kozala une de nos premières priorités. Donc on lutte contre la pauvreté dans l'engeni. D'abord, esengeli tout ça la formation, tout former peuple na biso. Boyebi que mingi kati na biso bazui chance te ya kokende kelasi po kelasi ekomaki pasi po baboti na bango bazangaki moyen ya kofutela bana kelasi. Voilà pourquoi une espèce est déclenchée gratuité, il y a enseignement primaire. Moi, Nagnon, il y a primaire à Kofuta et l'autre mon côté. Bana oyo bakokende section professionnelle to technique. Bango pe l'État ko soit bango en charge. Parce que bango nde mutu basalaka ba entreprise noki soki formation esili. Tango pe formation esili bako orienter bango esika oyo ya ba création d'emploi. Comme ça moi natanga za ko bima na formation na ye, il y a plomberie, il y a menuiserie, il y a de l'électricité, à cause de la capable, à une entreprise naïe, à l'esaka famille naïe. Ceux qui perdent la chance, à coliser en haut, à engager pe banamboka misusu, et ça dit moi bien. Pour n'abao barotika na cursus normal bakeneti université, évidemment, ba bourse d'études et kozana. Parce que l'État a droit biloko wana na charge. L'État wana ekozala l'État oyo ekokambama na UDPS. Vous voyez que UDPS est un parti social-démocrate. C'est-à-dire biso totiaka accent na société, na population. Totiaka accent na progrès social. Donc esengeli peuple na biso bazwa qualité. Na ba formation autre côté la accent. Mais biloko nyonso wana esengaka financement. Financement c'est vrai et ko uta pe libanda parce que boye ba que jour Congo et côté lema toko banda ko boya ba visa pour na bato misusu tellement que ko senga ko ya Congo ko zala ebele. Ba investisseur ba ko zala mingi. Et ça na chinois, problème ezate. Mais tokozo ni sabango na nzela. Bapaya nyonso bazali awa, bazali les bienvenus. Toza baza banguna na bisote. Mais tokola ki sabango que le peuple d'abord. Oye na mboka na biso. Toko yambayo nesengo. Toko tiayo pe na ba conditions soko e ko investir, toko peso ba conditions on a français ba bi attrayante, c'est-à-dire intéressante. O e ko pesa yo posa oza la kaka na Congo. Tant naza sûr que ba ko lingango tellement que ba ko senga na ba nationalité congolaise. Toko boya pete toko pesa bango parce que ezali richesse. Donc, l'un problème est que désordre dans l'administration. Désordre, on a le posa la yango. Alors, croissance économique, oyo, toko impulsé. Croissance économique, on a des écoméma, ni sala, écoméma, bien-être, nakati, il y a société congolaise. Namikolo et Zanikoya,
nakosalela yango pe makelele d'ailleurs, nako présenter à la face du monde le programme de gouvernement, il y a UDPS. Merci, innovation.